moto na tembe akweaki moto na tembe akweai moto na tembe akweaki akweaki te <laughs> no ata nazoseka so eh? awatoyebago ah, na analise ya lelo dimashe oyo basoyi moto atembe akweaki obue akweaki te mais avan tout etake biso tozala sincere etampo bino nde bosalaka na lise na ainde bosalaka na lise na injustice mai biso neti tosalaka na lise na motema pembe atuka mpo na khriti ya mboka na biso sele ekongoki gane napesi felisitation ya wata hey, me na felisitation wana tokoyeba soki wata akweaki ubi akweaki te napesi mpe felisitation ya, ya noel ngiama mpo na, na révelation oyo osali yango etere esenga nayebi te mpo ozalaka pembeni ya mama siriji bapata nde ozwi revélation anakoya kopesa héritier mwinda mwinda eza eloko moko ya kitoko limière ebenganaka tenebre antouka ata spirituellement na bible mwinda symbole oyo héritier oyo vienson asali yo antouka aza papa alingaka o na bolingo ya salio, solo

ayebi te aeza neti bireri yo okitaki okutika bato oy bazalaka na fulu ezalaka wana oy b bayaki kozela o mpo soki ke bayaki kozela o ma tolingaki tomona kuna esanzi mai kuna vraiment bozalaki moke makasi mpo soki totie lelo piblike

omeki kokoriger osali mie ke stade de martyr eh, po bakoki bafue mpe fort na motu te po okoma wana atuka omeki kobongisa soika obebisaka na betervie na yo ansima te atuka olingaki osala eloko moko ezala lisus mie makasi parrappor ya rrtier aterv ete ya yo awa dejà oza lisusu oza parter yo tikali kaa naokabasele na kati ya mai yebakie héritier nde azwi pouvoir ya bana wenge ya maiso mr yaenge nyonso te ya maisonmaire basele o bomoni sikoyo bomoni sikoyo doke awa elakisi ke yango nalobaka baartiste na mboka na biso ezala ezala neti bovivraka wana na bapapa na, ba na bino ya mizike ezaka hypocrizie na hypokrizie donk oyebake rv ya ngiama asepelaka na o te pe akotikala kosepela na o te situ na nkombo obenga evie jaloux na ndenge oinvita pepe na makambo na yo okelaki kosala na poto pe pepe, pepe abwakeli egetoke aza bati chez lui après oyei kozonga na kinshasa olobike osala neti neti ke hypokrizie obenga ndee na kinshasa mei yo obengaki pepe na poto donk o konsidére ye mwi yangoke abimiselaki yo mai obalukikabaselokwye na mai donk atikala kolimbisa yo te omoni ate oyo asali na héritier alakisi bino bana wenge mobimbaka héritier nde dernier fis ayeikoconfirme eke soki lelo atae aza te heritier nde atikali na fierité ya wenge maison mar atouka ete ya yo atoukas herv o oyokaka na mpasi oza na antourage moko tolobaka mikolo nyonso basungaka yo te basungaka yo te dokyo olingi ob obimisa bapesonam bapapa oemba bakinste bato yalokuta ke ntango babandaki koloba sususu bana oboza ya nsima su su so mokolo alobi su, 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 su ifo kosala tansio mokolo o olakisa maboko mingi kote wana ndenge niseke mabe eza seke makambo moko ya bien te eza kote wana mai yo oyokaki yango te yobolobi te bakosela ye pepe a mutu malamu n <laughs> yo chika, pepe akotikala kosepela na bozi ya moto ata mokolo moko tomoni sik oyo kuna abengeli yo molili molili elati yo ti ozongi na mbokana oyo na kinshasa okpe na mai tii sikoyo depuis odinda na mai ozaka ya kopola me héritier ye wana akonsidére papa na ye abengi e kuna amemeli elimière amemeli e nimer ana eza symbolike donk ane elakisi ke bino bana wenge mobimba benédiction nyonso oy bapesaki zai na isaka soki nai na bible nabosani pe lelo dimanse ifona ntanga placi wana Ale, ya benediction ya maison mar apesi nango apesi héritier poke alakisi ke alakisi al, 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 alaki ke te chance yamoo apesaka héritier ke bino bino bozabana mabe Y a la kisipo si bandaki inviter à Siman à Kijasa. so point n'y a eu la qui mona limier. T'es même à qui papa mususu a mémé de mon lili. Y a déjà n'a mo lili. Tika si quoi à mémé la héritier lumière. Mon o baby bébé si cacha sinon au bon. En tout cas, et ça dommage. pe à desole. Atuka à tout cas, désolé. À tout cas, musique nao eza à So terre. Saut depuis Fali à Zong si musique na poto. bato oyo donke dème tokotia ye guesi mawete 3ème tokofirme héritier 4èm 5ème aza te donke héritier ake kocorige yo par rappore ya bana boenge na, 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 na bamakambo oyo bo bobetaki na poto héritier ake kokorige yo ake kocorige yo akorige yo vraiment acorige yo akorige yo asali mieke yo Eh? asali mieke yo margreka alandaki bakonseiller mabe so alandaka ngo te nde hériti alingaki atondisa salle wana na ndenge anini maiendeti alandaki bakonseiller ya mabe ya bapapa sango ebebiseli ye na nsima na ba intervie na ye yango nde tomoni asemble yango ya mwaya. bato muke wana kasi goga mpee eh! goga goga oza couragé goga komonakeeo arrive naoy bato bayambiyo ebele mei na kati ya <laughs> salle bato baza te wana oyo bayambaki onso na gar de midi na gardi nord do bazalaki e capable ya kolanda oy isus na concert egoga boni bakosa leka bwye entkas entoukas courae courage mpe félicitation mais poza nano vraiment na problème ya publique publique ezozala mouke bamelomane yaya bone musiqe na bino vraiment baozala mouke makasi

En tout cas, arrivé, batte belé, mais la katia concert batou mouke ou vraiment, et ça ba point d'interrogation. Mais félicitations, ba bon dimanche à tous, et qui voient cette tifi bisou tozaka mou te ma malam ou te yako sa l'analyse, ba on de basa kanalyse nak en, mais félicitations, et wata, ou tiki batonne quoi croissants une équation hein, koya na ou batte carte ba vide, si ko, eh, batongo, ah, et, en tout cas, bisou ba.